عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Louange à Allah, Seigneur de l'univers, maître des circonstances, maître des jours de la rétribution, paix et bénédiction d'Allah, toi c'est le dernier prophète de l'islam, notre bien-aimé Muhammad, sa famille, ses compagnons, à tous ceux qui se suivent fidèlement et effectueusement jusqu'au jour de la rétribution. Amen. Natondi Nzambe Moto, ya solo nazali toujours reconnaissant et pas ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tozali, je pense que tous en à 3h du matin. Ebele tozalaki na bango, ebele tobotama na bango, ebele tozalaki na bango lelo bazate mais Nzamba siko komsanga na bango na siko kozongisa lokumu pe matondo ezali ya ye. Pe nasengi kimia pe mawa ya Allah ezala likolo ya prophète elongo na famille na ye na baye nyonso bakozala na bacompagnon na ye na baye nyonso bakozalaka fidèle na enseignement ya Muhammad tina mokolo ya suka. Amen. Notre prédication d'aujourd'hui sera focalisée sur le comportement en islam. Madia na biso mokolo lelo elingi kolobela si comportement ya musulman. Comportement ya musulman. Musulman zali mutu oyo esengeli azala exemplaire. Exemplaire na ndeko ne musulman pe na bato nyonso ezala musulman ezala non musulman. Il faut ozala exemplaire. Puisque lui-même prophète, il moko prophète azalaki exemplaire. Oyo asiko comme s'il a biso enseignement azalaki exemplaire. Si 100% bakotaki islam l'époque à prophète, 85% bakotaki à travers ya comportement ya Muhammad ezali dawa mobimba, comportement ya musulman, quel que soit na quartier, quel que soit na place mosala, quel que soit bisika nyonso ezali dawa, ozali kosala dawa, ozali kosala évangélisation. Comportement na yo ekwatire bato base convertir na islam. Comportement na yo ekwatire bato base convertir na islam. Spirituellement et na physiquement. Comportement na yo ekwatire bato base convertir na islam. Puisque ye moko prophète c'est 100%, 85% bakoti islam à travers le comportement ya Muhammad. Musulman zali mutu oyo efoza l'exemplaire epai ya bamusulman to epai ya baningo epai banon musulman. Tandis que Nzambe azali koloba inna wal mu'minin ikuwa. Les croyants sont les frères. Inna wal mu'minin ikuwa. Les croyants sont les frères. Bandimi baza bandeko entre nous les musulmans. Il faut bolingo ezala. Entre biso na biso musulman il faut bolingo ezala. Musulman faut ezala exemplaire eloko nini oyo okoki koloba devant bato, eloko nini oyo okoki kosala. Musulman azalaka na maloba ya bololo te epai ya bato, quel que soit musulman, quel que soit non musulman, quel que soit musulman, quel que soit non musulman. Musulman azali mutu oyo azali mutu oyo azalaka na mawa mpona bikelamu nyonso. Prophète na biso atangisi biso tozala na mawa, tozala na bolingo mpona bamusulman to banon musulman. Ce n'est pas dit que quel que soit un non musulman yozala na mawa na ete te, esengeli kozala na mawa na ekelamu nyonso ya Nzambe. Oyo nyonso babengi ekelamu ya Nzambe esengeli kozala na mawa mpo na ye. Nzambe atya biso parmi baye bazali koyoka mpe bazali kosalela. Comportement bizaleli ya malamu yango nde ekozala malamu mpona na mokolo ya suka. Musulman azalaka rankine te, musulman azalaka mutu ya maloba mabe te. Musulman azali mutu alimbisaka soki oye na kati ya suratu Nuhu Nzambe azoloba azalaka kolimbisa malamu baye mpe balingaka kolimbisa baninga. Yo olingaka kolimbisa bato te. Sikoyo ndenge nini yo kosala istighfar Nzambe elimbisanga Nzambe alimbisani. Tozala parmi baye bazali koyoka mpe baye bazali kosalela. Nzambe agide biso na mustakim ndenge agidaki baye baleka biso liboso. Musulman azali mutu oyo comportement na ye ekwatire bato base convertir na islam. Ezali dawa munene. Tandis que na 124 000 prophètes Nzambe atindi bango nyonso basalaki dawa. Dawa nini oyo ozali kosala? Dawa nini oyo ozali kosala? Tandis que na quartier na yo babisika nyonso baye koza na sale comportement. Prophète alakisi biso comportement ya malamu.
maloba ya malamu maloba ya bololo te mais maloba ya sukali epai ya baninga na biso quel que soit musulman quel que soit non musulman misala ya malamu devant bato tolingana tosungana quel que soit musulman quel que soit musulman quel que soit non musulman esengeli ozala malamu na ye na islam tant pourtant ezalaka te ezalaka te prophète na biso atei biso bolingo tozala kolingana mpe tozala kolimbisa baye tolimbisaka mpe baye bakosalaka biso mabe toza toujours na suratu Nuh nzambe alobi alimbisaka baye mpe balimbisaka baninga yo linga kolimbisa baninga te ndenge nini okosala istifar nzambe elimbisa ngai nzambe azali alobi malamu alimbisaka baye balingaka mpe kolimbisa baninga yo linga kolimbisa bato te Allah subhanahu wa ta'ala kolimbisa baninga alors tozala parmi baye bazali koyoka mpe bazali kosalela comportement nini oyo ozali koaffiche na quartier comportement nini ozali koaffiche na quartier quel que soit na place ya mosala quel que soit na ndako nao quel que soit na mosquée quel que soit bisika nyonso oyo ozali kotambola comportement nini musulman azali moto ke comportement na ye koatire bato bakota islam bato base convertir na islam puisque lui-même prophète na 100% 85% bakota islam à travers un comportement nde ekoatire bato bakota na islam na ngai na yo combien de personnes oyo bakoti islam mpona comportement na biso oke balandi akengani asekela na comportement na yo apati ya lelo nga nazokata shahada nazokoma mpe moninga na bino bamusulman combien de personnes tandis que yo na ngai na quartier bayebi biso ke toza banganga yo na nga bayebi biso na quartier ke toza bamiyibi yo na ngai bayebi biso ke tozali bato ya mabe soko bato bakolanda biso bakose convertir na islam ndenge nini enseignement prophète atangisi biso ya mwana prophète atangisi biso bolingo amour prophète atangisi biso tozala na bolingo tozala na bolingo tozala na mawa entre musulman na musulman tozala na mawa na mutu aza non musulman inna wal mu'minina ikwa bandimi baza bandeko nana sangisi biso ezali nzambe na prophète nende basili kosangisa biso bolingo affection tozala na bolingo entre biso na biso quand même quelque chose moto naza nobi quelque chose musulman te esengeli kozala na bolingo na ye comportement na biso ekotinda bato base convertir na religion ya Allah subhanahu wa ta'ala nzambe azali koloba na kati ya Coran vous êtes la meilleure communauté nzambe asili kotombola biso quand nous sommes la meilleure quand nous sommes dans la meilleure communauté c'est que biso toza meilleure koleka toutes les communautés nzambe moko asili kotombola communauté ya islam alobi la meilleure communauté l'islam c'est la meilleure communauté nzambe moko asili kotombola yango soki biso toza na kati ya meilleure communauté c'est que biso toza meilleur alors soki biso toza meilleur esengeli il faut tozala mpe na bameilleur exemplaire il faut tozala bameilleur exemplaire comportement na biso ekoatire bato base convertir na islam comportement nini oyo tozali koaffiche comportement nini oyo tozali koaffiche entre biso na biso ou entre banon musulman ndenge nini moto aza non musulman akozala na posa kota ase convertir na islam tandis yo nanga bayebi biso toza na sale comportement na bisika nyonso totambola nzambe asila kolimbisa biso nzambe alimbisa biso nzambe agide biso kana mustakim na nzela ya semba oyo asila ye kogide baleka biso liboso comportement Muhammad azalaki exemplaire tant tozali koloba ke toza basumiste baye tozali kolanda ezaleli ya ndoma ezaleli nini est-ce que ndoma na biso azalaki na sale comportement tandis que Muhammad azalaki exemplaire esengeli biso mpe tozala exemplaire tandis que nzambe asili koloba ke vous êtes la meilleure communauté quand nous sommes la meilleure c'est que nous tous nous sommes meilleurs quand nous sommes dans la meilleure communauté c'est que nous tous nous sommes les meilleurs c'est que biso faut tozala bameilleur exemplaire comportement nini oyo tozali koaffiche Muhammad atei biso bolingo Muhammad atei biso mawa tozala na mawa soki toza na mawa te ekozala mawa mpona biso alors tobanga mokolo tokozongisa milimo epai ya Allah subhanahu wa ta'ala mpe tobanga mokolo wana oyo tokotelema liboso ya Allah subhanahu wa ta'ala ndeko nanga musulman
eloko nini oyo koloba devant Allah tandis que yo zalaki malfaiteur na kati ya mokili yo zalaki malfaiteur esengeli kozala bienfaiteur yo za malfaiteur eloko nini oyo koloba devant Allah subhanahu wa ta'ala na mokolo ya suka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.